balandi ya Chris Mago info boye malamu ndenge tolobaka na numéro na biso ya sika ya moto banda basango na biso ba titre ya basango. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ake kopesa ebonga ya bokambi ya SADC epai ya homologue na ye ya Angola João Lourenço ezalaki bongo penza na 43e sommet ordinaire pai wapi esangisaki ba pays état membre ya SADC kuna na Angola. Ezali confirmé vendredi 18 août 2023 bobandi ya publication ya résultat ya examen d'état maloba ezali bongo ya ministre Tony Mwaba Kazadi pai wapi atalisi liboso ya bakambi ya ministère na ye EPST bobandi ya publication mokolo ya vendredi 18 août 2023. Moïse Katombe, président fédéral ya ACD Chikapa 2, atambolaki na ba différents villages kuna na juridiction na ye ya Chikapa Kamonia elongo na fondation Fofeka pe fondation M4 Sungana Bangonde batambusaki ye pe ba présenter ye ndakisa kozala candidat na bango ya ACD pona maponami oyo etali députation provinciale nasima kolanda batitre na biso nzela epesameli na développement na yango. Akomi na fin mandat na ye ya bokambi SADC oyo na molai nango babengi communauté de développement de l'Afrique australe. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ake kopesa bâton de commandement epai ya homologue na ye ya Angola nyonso wana esalamaki kuna na Angola na 43e sommet oyo esangisaki ba pays état membre ya SADC. Ezwakie inane mobimba pona kodirige communauté de développement de l'Afrique australe na mokuse SADC mokambi ya ekolo Congo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi auti kopesa baton ya commandement epai ya homologue na ye ya Angola João Lourenço. Cérémonie mena ya passation ya baton ya commandement ya kodirige SADC esalemaki bongo na 43e sommet ordinaire, il y a chef de l'État et gouvernement, il y a organisation régionale. Nabosali, bilan naye, il y a mandat, Nabokambi SADC, Mokambi Ekolo Congo, apesi longonia, paix, solidarité, il y a ba État membre, il y a SADC, Oyo Bazwaki, décision malamu, il y a co-déployer, mission Mobimba, il y a batuna RDC, pour na soutenir ba effort, il y a qualité, paix, neutraliser l'activité ya ba terroriste ya M23 oyo bazali soutenu epa ya Rwanda. Atalisi bango et peuple congolais ba garder toujours confiance na bango pe capacité na force armée congolaise. Abengi lisusu SADC na ko accélérer processus ya rédification ya protocole visant na ko faciliter circulation ya bato. Komaki kuna na kan lufungula pai wapi moto tope incendie esalemaki mwana mboka Peter Kazadi elongo na délégation na ye bakitaki sur terrain pona ko se rendre compte ya koyeba cause nini esali incendie mena. Akitaki na kan lufungula na sima kopela moto oyo kan lufungula epelaki vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Peter Kazadi, elongo na délégation na ye, bakitaki pona koyeba situation mena ya incendie ndenge esalemi. Apesaki mitindo epai ya vice-gouverneur Jekoko Mulumba pona kolandela pe koyeba cause ya incendie oyo kino lelo yo ebani nanute na bosololi na ye na ba sinistre. Vice-premier ministre pe ministre intérieur Peter Kazadi atalisi pe apekisi baimboka oyo bavanda kanakan lufungula ezali mabe makasi kofutisa ba civil place ya habitation ya koyeba ezaliete ministre Peter Kazadi atalisi lisusu ba disposition esi ezwami pona kotala ndenge nini bakoki koya en aide epai ya basinistre na likambo oyo ekomeli bango na camp Lufungula. Un message de confort. Ils sont victimes de ces faits dont l'origine est encore inconnue. Environ 113
familles ont perdu leur logis. En concertation avec mon collègue des affaires sociales et actions humanitaires, nous allons préparer une réponse rapide pour essayer de soulager tant soit peu les familles des victimes. C'est une raison pour laquelle nous devons réagir rapidement. Dans les heures qui viennent, nous allons prendre des mesures appropriées. Ezali pour vendredi 18 août 2023, ndebo bandi ya publication topé ba résultat ya examen d'état. Ezali bongo mandi maloba mi epai ya mokambi topé numéro 1 ya ministère ya EPST, mwana mboka Tony Mwabakazadi pai wapi atalisi bobandi ya résultat topé ya publication mena. Liboso ya bakadre pe bakambi ya ministère ya EPST, ministre Tony Mwaba Kazadi na séance ya réunion a confirmé début ya bobandi publication ya ba résultat ya examen d'état pour le 18 août 2023 oyo ekobanda nanu na 6 provinces par province atalisi procédure mena ndenge ekosalema. Nous confirmons que la publication des résultats de l'examen d'État édition 2023 aura bel et bien lieu demain vendredi le 18 août. J'ai cru entendre qu'on était en retard, mais je précise ici qu'il y a une pratique depuis un moment où les examens d'État, les résultats sont publiés un mois après la passation de l'épreuve. Mais aujourd'hui, comme ça sera annoncé ou publié demain, même si on n'a pas été comme d'habitude dans les mois, mais nous ne sommes pas en retard. Parce que les retards voudraient dire publier les résultats des examens d'État après la rentrée scolaire et après la rentrée académique. Mais nous ne sommes pas en retard parce que nous allons commencer la publication avant la rentrée scolaire et avant la rentrée académique pour permettre à ceux qui auront réussi de prendre facilement les inscriptions à l'université et ceux qui auront échoué de reprendre les inscriptions. Donc voilà, dès demain, les publications démarrent. Aujourd'hui déjà, les lauréats seront connus. Nous avons 26 provinces administratives, 60 provinces éducationnelles, mais nous allons procéder par groupe de 6 provinces éducationnelles, par 6. Comme ce sont les télécoms qui nous accompagnent, pour ne pas saturer les réseaux, nous commençons par 6 et les lundis encore 6. Après chaque 2 jours, nous allons publier au moins 6 provinces. Mais avant les publications, les lauréats seront toujours connus quelques heures avant. Moïse Katombe azali président fédéral ya ACD Chikapa 2 kuna na province ya Kasai na ville ya Chikapa atambolaki na juridiction na ye kuna na territoire ya Kamonia na ba différents villages azalaki bongo accompagné na fondation MK Tosungana elongo na fondation Fofeka Bangonde baprésentaki ye lokola candidat na bango ya ACD na maponami ya députation provinciale. Moïse Katombe, président fédéral ya Chikapa 2 pour la parti politique Aigle du Congo pour le développement ACD na Mukuse, kuna na province ya Kasai, pe président national fondateur ya fondation MK Tosungana, akitaki na Kamako pe na village ya Mwakapanga, elongo na équipe provinciale ya coordination ya fondation MK Tosungana, bazalaki accompagné na équipe ya Fofeka, bakitaki bango nyonso mibale kuna na mabele ya Kamako. Na objectif c'est moko pour la sensibilisation pour la parti politique ACD pe kotala mingi penza ndenge 3e série ya formation pour la population ya Kamako ekobanda formation mena etali maematali coupe couture pe informatique pambate fondation MK Tosungana à travers président na yango ba pesi pe lisusu ba imboka ya Kamako kuna ba matériel oyo ekopesa bango makoki ya koyeba koformer population oyo ezali ete MK Tosungana fondation na ye bazali na plusieurs domaines oyo bazali koformer pambate population kasayenne en général ba bénéficiaka
ba formation pour être bakoka kozala utile na société boyebete délégation et yambamaki na esengo makasi et pas bayimboka ya kamako ba mama bilenge basi pe mibali pe ba papa na souci c'est moko pa wapi basengi na Moïse Katombe akoka kokotisa tope komema changement na kamako elongo na ACD partie du peuple pe na fondation MK Sungana à travers ba différentes formations nango oyo bazali kopesa gratuitement na population. Mais biso tozala musala tozotinda yo kende kosala kuna eza te que jour yango okei biso bato totindi yo balingisi yo kaka boke boyo ozali ngisi okei bato ya bongo ifo boyitile mpe baparamètre wana eza avantage ya liboso ya parti na biso eza avantage mpona badepute national na biso neti bapapa pichindambi na Bruno Chabani eza avantage na biso badepute provincial na bafaso wana eza avantage mpona badepute municipal donc na bakategorie nyonso to fo boétudie bato nini bokotindela biso vraiment napesi bino merci ebele mpona kodisposer ta pour éviter ma problème toza kobima na mama président na secrétaire ali BG na président bazoyela bino mama ya manivo omela nyonso etikali nzambe ya likolo azwa lutu. Procès agro-industriel ya Bukangalonzo pai wapi procureur près la cour constitutionnelle atalisi ete mambi matali dossier ya Bukangalonzo ekozonga na audience nango mokolo ya lundi 21 août 2023 pai wapi Augustin Matata Mponyo elongo na baimboka oyo badetournaki mosolo mena bakoka kozala liboso ya justice. Dossier ya Bukangalonzo na justice ekozongela audience na yango lundi 21 août 2023 pai wapi procureur général près la cour constitutionnelle atalisi na baelema oyo azali nango ete Augustin Matata Mponyo elongo na Deogracia Mutombo na Christo Grobler bangonde bazalaki badetourneur ya mbongo ebele oyo ezalaki destiné na construction ya marché international de Kinshasa. Pelisusu mosolo ya agro-industriel de Bukangalonzo. Opposant congolais pe ancien premier ministre Augustin Matata Mponyo pour la justice ebongi batu ba détournaki mbongo mena bakoka ko répondre na ba acte na bango liboso ya l'état. Bana bakayita katembu oye bana batitu chakalunga oye Kamako oye bana bachisekeji betondi mbwindi manyanga oye bana bamupira ni Felicien Motitu Mwanzanzanza oye bana bamukalenga Moïse Katomba bwana la voix du peuple. Eyo ndini lomba mpindenu lama lutu shuku bana anjana ibo kule umena Wakulishima bwani bantu abo badi bakampana bakasanga tubasutenye tolwai muchabu cheno kubana beno tukwatanga na chanza kuchanza tuyayiboso kumpala mwewe nawe
mwenena mapasa batu ba mwenena bon bavuka ba ibongo bini wa kulumu français kwa ni tudiba mbele kwa amani kalasa bali babanga ni kalasa batu balai kajitwa kamba tukatwenza mbele kwa amani batu ba amani mundu lwalo kunishimo nukuno byamu machine abilam tukanao mwabeu ma ordinateur tukanao mwabeu nunkumba lomba bantu bonse kwa ni formation udichanana udi musu kutele lwa kwa kulongo si kwa kutela udi musu kwa kule lwa kumbani kwa kuza bani chamu bidichanana kibidi bileji ni muntu mwene kinanga umisu weje moto kadi ndio bebe tilikumbanyilo banu bamuka mako bakani vareze bakani ndundu bakani mashine abilamba bakani ordinateur kadi pamba chilombo kwa watu kukalenga ni tikala mungu tosungana timukalela ujimulile kuchikaka utumva tosungana umona bana babaka zibabana bana babalu mo baplay uliboba somo mwabe kajilelo unimsengelele bwana bamba mwa machungu kajimesu lelo message mwe asede viva nitu mwakidila mukalenga mulomboji wa kumpa mwena ONGD wa tosungana nitu mwakidila misangu isatu tumwakidilai kalenga tudini disanke de tete kwa bata tulama mwewe nawe mmenekene bashita tibe shima mwewe nawe sakidilai bwadisaka jitu jibenu sana nanaji mukama kono kulezo mrema bwane mjibi kalabana betu no vi ta ukadibi kalamu kesa ntunga kulebi koleme chana ni mshindo wa kula ya bungito shino ka deja baleja ichuma inakabwani tujideja bajisangisha tulibikala mutumwa ali utujibabanga nindeu tuyainende to nekundekelo ambane tuyayatinati tuyayato tuamatabukalenga tuenze kabitimalumanena ubenga uitabuja babu kalenga tukabeja nao avani mema kwa kula mukalenga uji muntu wezake mukulunga unji nema kabikola nsakane bikola vraiment ba animation ni bulongo lo dibu dimu kala na vraiment akusakanza bya mudola kumeresha Uje kipo munene ujini bantu bajini disanka kwa kwamulishi kamako Ibani oni je upumini ku Rwanda oni je upumini ku Mputu balikukushimani na emu mwami wa Kasai mwana mulela muchikapa mutu mwanyi bana ba muchikapa basanga atebe viva tukamula bianza tuakidila imukalenga mulomoni wa fofeka mu niveau wa province tumwakidila ibisaisa tumwakidila
ACD Viva! ACD Viva! ACD Viva! What? Oh, le bon maman. MK Viva! Viva! FMKT! FMKT! FMKT Viva! Vision! Vision! FMKT! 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 Boye malamu Chris Magazine. Chris Magazine epa na biso, epa na bino, epa na biso nyonso. Ana tata, ana mama, tutagale nous Chris Magazine. Chris Magazine yenu, Chris Magazine yetu, Chris Magazine yetu akashe. Aka disikajilenga ja Chris Magazine. Chris Magazine mwetu tetu. Chris Magazine mwenu nonu bonso. Chris Magazine disikajilenga. Wiuboy mu Chris Magazine. Chris Magazine bwinu binu. Chris Magazine bwitu bitu. Chris Magazine bwitu bitu bashimina. Ukwisa ya mbote Chris Magazine. Chris Magazine nanzona nge, nanzona mono, nanzona betu nyonso. Chris Magazine kitoko betu yamba yanzi. Bienvenue Chris Magazine. Chris Magazine, chez nous, chez vous et chez nous tous. Kele karibu Chris Magazine. Chris Magazine yetu ya shibote. Karibu Chris Magazine. Chris Magazine, bienvenue. Kuyati meme kuma yetu. Chris Magazine kuma yenu. Chris Magazine kuma yetwe kuri yetwe. Chris Magazine kuyati bema. Merci mingi ndenge bolandi biso tokutani lisusu na numero mususu oyo koya topesi longoni ape merci na équipe rédactionnelle ya Chris Maga Info na bokambito coordination ya madame Christelle Ndaya Kalala DG ya Chris Mago na sima ya caméra ingénieur Aimé Kachimanga pe liboso ya Vitale Lonabino Leli Kapala inazalaki mpona ko présenter magazine na bino tokutani na numero